Mbote na bino balandi baye banso balandaka masolo na biso ya bino ndeko Kongo Alenga mwana Mfumu Kimbangu. Bandeko na ngai, operation toyebi ndako na yo esi ebandi na kati ya Kinshasa. Boyebi ke milulu ezali ya kosakana te, mwana mboka, mwana ya Congo, Kinois nionso tout ba ndeko na ngai totelema pote ya solo tobundela mboka na biso. Towuti komona ndeko na biso ya mwasi na Kivu ye amemi libanga. Ozali na libanga nzete elobi na ngo penza general na biso kuna na kati ya Kivu alobi faut kobunda. Likambo ya Congo likambo ya mabele Luambo Makiadi ayembaka yango likambo ya mabele. Likambo ya mabele tokoki kotika yango te. Ba ndeko botala bino moko immeuble oyo esika wapi ba ndeko ya udps oyo bazali kotelema pona kolakisa esika nionso ba rwandais bazali na kati ya Kinshasa, ba ndeko batelemi pona kolakisa ke population elobi ke trop c'est trop, plus de 10 millions de morts na kati ya Congo na Kivu tokolinga yango lisusu te. Yango esengi ke ya solo ba ndeko ba congolais population ezali koluka esika nionso ba rwandais bavandaka il faut baluka na kokweisa bango pe koboma bango po te ya solo babima na mabele ya mboka na biso, mabele ya ba koko. Yango ba ndeko ya udps bango bazali kotelema pona kolakisa ke ya solo Fatshi Beton ya solo ezali president de la republique le garant de la nation, makambo oyo biso peuple tokoti yango en tant que peuple biso nde bato totiaki yo esika wana, tozali na droit ya kotelemela mabele ya ba koko po te ya solo tobundela yango. Botala bomona bino moko ndenge eleki na Kinshasa, population ezali koluka esika nionso ba rwandais bazali ba tuti oyo bazali koluka babunda pe bakweyisa bokonzi na mboka Congo, bango nde bakamata ngwende ya mboka na biso mboka ya ba koko. Yango merci mingi longonia na ba ndeko ya udps pe ba ndeko nionso oyo bazali kotelema, en tout cas biso tozali kosenga unite ezonga pe awa na kati ya diaspora et surtout ba combattants resistants toleka toluka na kosala unite oyo ya solo po te ya solo tobundela mabele ya ba koko. Tolanda bilili bomona ndenge eleki na kati na Kinshasa, vraiment longonia na bana kin, longonia na ba kinois ba kinoises nioso oyo batelemi, botelema ti na suka, botelema pamba te ezali mabele ya ba koko na biso, ezali mabele ya president Felix te, ezali mabele ya ba ministres te to ba politiciens te, mais kasi ya solo ba ndeko ezali mabele na biso ba kongwa oyo tobengi ba congolais. Merci mingi, tolanda bilili, matondo mingi. Masolo na biso, bo partager video pe bo s'abonner na Kongo Alenga TV. Matondo. Vraiment, vraiment. Awa na commerce mobulu ezali makasi. Ndako oyo ba Rwandais bavandaka batimbeli bango. Donc lelo awa eza kwai te. Eza en direct na minute oyo eza pasi. Ndako ya ba Rwandais bavandaka batimbeli bango. La police aza me baboyi koyokela bango. Balobi lelo faut tosila na ba Rwandais. Lelo faut tosila na ba Rwandais. C'est trop, c'est trop. Ngai bozomona ba image yango oyo ezoleka direct na Kin awa na Avenue du Commerce. Donc eza impossible. Nabanzi bandeko bosili komona video ndenge bandeko ya ba kinois, ba kinois na ba kinoises ndenge batelemi mpo na kobundela mboka na biso, mboka ya Congo. Esika nionso operation toyebi ndako na yo, bandeko ba congolais, oza na ndeko yo oza na diaspora, oza na ndeko na Congo, bandeko telemisa bandeko na biso, botala bino moko na Congo, soki tokomi kaka 10 heures, à partir ya 9 heures ba bar ebandi kofongwama. Ba eglise ebandi kofongwama chaque jour, bakoma kosambela lundi à dimanche. Bandeko na ngai, mboka moko te esambela lokola Congo lundi ya dimanche, mais bazali kaka na pasi. Bandeko na ngai, il faut totelema, tosala nyonso tu ba politiciens na biso oyo bazali ko gerer mpe bazali kokonza biso ti lelo, balongola nanu système oyo tolembi yango, pamba te soki totiki kaka ba politiciens bango bazali komvuama, biso tozali kotikala kaka nsima mpe bana na bana na biso bakokufa ba pauvre. Ya solo bandeko, tokotika bana na bango kaka baya kokonzaka kokonza kokonza biso, tolembi yango. Yango bandeko ya UDPS, botala ndenge bobundi combat 37 ans, kasi lelo libonza yango ezali kokende epai mososo. Yango faut kotelema, il faut kolakisaka ya solo mboka ya Congo, Republique democratique du Congo, mboka bakoko na biso, ezali ya biso nyonso, Baluba, Bayombe, Basakata, Bayanzi, Batandu, Banianga mpe Batetela na Baswahili mpe na Bangala na Bamongo, Bambunza. Mboka oyo ezali ya biso, tokobundela yango ti na suka. En tout cas, merci mingi na bandeko oyo bozali kotelema na Kinshasa, bandeko ya UDPS, botelema, bolakisaka ya solo mabele ya Congo ezali ya president Fatshi te, kasi Fatshi mpe akoya ndenge aye akoleka, kasi mabele ekotikala. Tobundela mabele na biso ke tobundela bato. Soki toza kobundela bato, bato wana bango nde bazali kokonza biso, bazali komvwama. Biso tozotikala iyoye, iyoelela. Oyo oyokaka mpe iyolela. Bandeko na ngai, tozala bazododo te, tozala mpe bambwa futa te. Merci mingi na bandeko nyonso ya Congo, bo partager video oyo ezali ya bino ndeko Kongo Alenga, mwana Mfumu Kimbangu, molobeli ya bakoko. Bandeko, tokotika Congo te, ezali mboka na biso, tokobanga pe bato te, ezala oza sportif, pamba te lelo toza komona ba sportif bango bazali kokengela bato, au lieu que bokengelaka mboka na bino, bino bozali kokengela bato. Kasi ya solo toyebi ke eza mosala, kasi na mosala wana boyebaka ke soki bozangi mabele bokokengela ba nani? Ba sportifs, ba judoka bobunda mpo na mabele ya mboka au lieu ke bokengelaka kaka ba individus, ezali mawa mingi. Merci ezalaki ya bino molobeli mwana Mfumu Kimbangu Kongo Alenga. Matondo mingi.